Merci Bandeko Bakolanda Biso un peu partout dans le monde entier. L'actualité nous oblige. Comme l'actualité nous oblige, bienvenue sur Fimbo News, où peut s'arrêter information. Je reste mal le Wantashi TV. Fimbo, c'est une façon de partenariat. Donc, tout travaille ensemble. Le Bouromon a à travers ton Wantashi, le travail trop na Fimbo parce que c'est une famille déjà constituée par Pentagone. Pentagone est la constitution et sali qui Wantashi na Fimbo to sanganaka parce que tu as quand on a pour na c'était dans le laboratoire FBI de la presse, cela veut dire tu as quand on a pour na hôtel mais la bateau même insanité dans la presse congolaise lelo bateau même insanité dans la presse congolaise et belé ba sala sous boulot te comment ba théâtre lelo to ça banalise sur le placement il a fallu pour na ba mission na une semaine na Canada fallu pour pas livrer. C'est pour dire à Kenda pour 3 concerts, il a livré 2 concerts. Premier concert vie et compréhension et ça les cabé tangote. Bolanda qui émission sur le kabolo qui explique qui on parce que azala qui wana boloka za l'un de monsieur a fallu pour pas expliquer qui biso. Alors les autres solana ken piana makizembe concernant de départ, il y a de départ, il y a de foot. Batu bakimi na Canada mais biso na grande surprise dans l'aéroport tout le monde va musu bazali. Mais émission salama qui ndona biso jazz kavulu na le kechu basaka émission ko lobake. Batu bakimi toko songona ken mpiana lelo bato bakolanda biso ba comprendre un peu Crisco Louvandi balancer sur caméra ken mpiana makizembe plutôt pas les boni bien je reste malele na pesi mbote vraiment ba abonné surtout balanda biso sur Fimbo na Wantashi TV à Jires malele vraiment ba mbote place bozali nzamba batela bino abatela misa na bino abatela ba na bino apambola vraiment ba activité nyo surtout bosalaka bo soutenaka biso de loin biso pe na prière na biso ezali nzamba pambola bino et ça là toujours bien. Afim Award fallait pour pas remporter 3 trophées to beta qui ont déjà. Après Afim Award fallait pour pas accueillir ba concert na Canada, Montréal. À Betty Montréal, Québec na Toronto. Malgré moi que beta mettre des choses qui a ville nini, quel pied na plaisir na cause nini comme un artiste a évolué de la façon. Bon, plaisir ezali kaka artiste et musicien na biso fallait pour pas oyo azali aza comme ambassadeur ya musique na biso ya mboka abimaki azongeli biso na mboka ayeli biso vraiment ba trophée parce que mboka na biso toza na besoin ya ba artiste oyo air babimi bazongela biso ne fiska ta na ba trophée et ndakena ba trophée bon et ça la biso ka bien na ba domaine et tout. Ben la Rabiso toujours bat trophée malgré côté bas les autres simbaté mais tout le monde côté musique il fallait pour pas les biso bat trophée et ça les gars plaisir moi na mboka artiste congolais abundi pona lokumu mboka ayeli biso vraiment bat trophée en tout cas nzamba pambola ye nzamba batela ye nzamba matisa lisusu musala na ye nzamba tombola ba niveau haut tozomona ye nango ekoma lisusu musika donc félicitations à l'artiste Fali. Félicitations à l'artiste Fali pour par exemple amboulé que tu robes tango pena mingi pena mais ça actualité parce que ça na même année même mois. Alors tu veux solo il y a Canada ya Fali pour pas. Canada ya Fali pour pesa ki mbutu to moni be mission salamine de ramso jazz kavulu na le kechu. Ba sale mission que ba musicien Fali ba kimi moi de kande ba ozonga. Ken piana. Bon, je reste malele na pesa bango faute vraiment te. Ezali makambo esale maka beaucoup plus na Congo. Biso ba congolais, moni biso ba congolais to mesana déjà na culture que non. Orchestre moko soki ekei ba batu bazonga compléter batu bakima kaka. Parce que eza eloko o efanda kati na biso ba congolais. Parce que lelo oyebisanga te que même yo moko Jires malele ozalaki si que ndenge ba fallait que une équipe wana équipe ane ko zonga au grand complet. Donc basali biso peut-être surprise ndenge bakendaki ndenge bazongi surtout nga eloko lekelinga eloko epatenga makasi Congolais nyo surtout apesaki Billy Sente chance te ya kozonga po baeba ke Billy Sente aza doublir doublir titulaire azalaki bakenda na titulaire to eba ke Billy Sente akokima mais côté là déjà na Billy Sente na ba musicien tout bazongi donc pour nanga eza plaisir donc ezolongola pe batu ba penser o tozalaka nango ke congolais soki ba memie akima kaka ba biloko wana ezolongola biso na conception wana malembe
Et ça, na moment où il délégation qui est à Paris, à Bassaper, où il y a défilé dans la maison de Yodi Yamamoto, tout bazala qui sirte qui Bassaper, bazonga, tout le monde a fait bazonga au grand complet. Donc, il faut ébandolo na mitu ya batu ke na Congolais, so ya kemboka libanda, il faut kima. Mboka na biso pezaka mboka. Il faut batu bayeba ke musala na yo so ke zo kende bien. Moi 10 francs ozo gagner. Même ceux qui musala no zo tambuso partout na monde. Batela musala wana parce que poto lelo okei okimi. Ozongeli vie à zéro. Tandis que bateau bazomema na ba orchestre, baza bateau baza ba responsable. Batiki basi na bango, batiki bana na bango. Donc mutu atiki faye na ye kokende na poto okimi, obandeli vie à zéro. Donc c'est important si moko grand poète dit badia ta la confiance le king appelle ça gaito ka pena que non via kimi. Oh via kimi en grand surprise to moni vie à zone ken piano. Bon, ngai na condamné beaucoup plus les Ketu na jazz parce que bango ndenge bazana na mitu na bango na ba projet na bango balukaka nefis ke mutu moko a déplacer bango amema bango soit na poto po bakima baluka bavi na bango po soko tali les Ketu na jazz baza bafandisa pena famille stable teke garçon moko boya fandaka na mwasi na bana bango bavi wana vraiment balinga ngote bango ba vi ya bandeke sa mukumba butu bazo yenga na ba boîte bavi moko boya basalaka o eza soni même ya kolobango même devant micro donc pona bango selon vision na bango ezalaka un jour bamona nefis katia Malawi a pamba bakima de pona bango ezam que tu de mon Afrique d'ici jazz à mon Angola. Bon mon Afrique d'ici des Afrique d'ici des Afrique bango vision na bango ezali Dubaï ken piano Asie. Non bongo Dubaï osoka Kongola kimi na Dubaï. Kongola kima na Dubaï te, Kongola kima na Dubaï te, akima na Chine te, akima na Inde te, akima na Japon te, akima rape na mboko ndeko na soma bole azana nini. Recipe Kongola ko kima te, ezali ba mboka ya nzala ya souffrance ya grave. Piana. Nzoka nzala ya souffrance ya grave oza mboka business bat bako sa business obe nzoka mboka nzala ya souffrance. Moi non ezaba mboka ebongaka pona muto azana mbongo na ebele net ya frère d'ici de simba rapona bave Louison Mbata osala ba business ba Jimmy Belau mais batu mususu wana na ebite bon ba Trezege Muzala ba Yusuf Pourada mais batu mususu na ebite c'est pas exactement d'une façon ya koloba que non ba luki orchestre oza na actualité parce que ba diembela pe ka actualité orchestre yango ba créer ki moi réplique wana moi analyse wana ya koloba que ba musicien fali pour ba kimi peut-être ba luka ki moi actualité parce que orchestre ya fali pour le moment est en actualité tout le bango zabongo bon koluka ko dembela na orchestre fali problème ezate mais ko dembela ngo il faut ba classer ngo ba dembela pe na ndenga bien mais ko dembela ya ndenga ko salir peut-être ba réputation ya batu wana eza so ko dembela te wana eza réputation peut-être ya batu lelo soki to lobby peut-être ba répliquer peut-être bato bango ba loba ba kimi bato na so ba répliquer na ndenga mabe bato bakotala buzobo bango basalaki te bato bakotala kaka tala orchestre fali bakomi okangisa bakomi osala to occupé d'autre part bato yé bango akizaki ke bakimi ba porter déjà plainte ya na parquet zozela bango zozela ke tuna na ndeko na biso jazz nani a porter plainte oki ke no nde bakizaki ba tangi komba vena so di ba dia ta porter bango plainte bon vena nga di ba dia ta ko porter plainte mais biso tozana nga po na nga na loba ya nanga di badiata soki c'est vrai o tie pena plainte ya bwakisa na yo eza nango kaka baluka nde kombo ya fali po lelo soki ya di badiata porter plainte bake kosamba na bango na baparke wana donc po nanga eko salir toujours kombo ya fali pour papa parce que bango objectif na bango ezali ba mema bango ne fiske na parquet po baluka succès bayebi ke soki edi badiata porter biso plainte et bimambala moko fali akangisi faut na ko informer pe batu po ebisa batu ke non ni amakor o bakanga ke zaka fali mutakangisa ka ete ezala mutu musu mutakangisa tellement mutu nga zaka na fali to kotanga pe kuma mutu onte bona respect na e bima ke fali mutakangisa po zo succès mais tellement zali babe azone pe succès ngote bon omoni na luka na nato sola en tout cas ndeko na biso na soko landanga babiloko wana bwakisa babwakaka libanga toujours na mbumo etela
donc ceux qui veulent dire badia taza touché ceux qui bango peut-être ba touché veulent dire balobi akimi zwango ka normal les amonda ba star donc ngana si ba yebi nde veut dire ngo bien te ken piana veut dire ça muto ya ba buzz na bisoté quand même tout ça la ba buzz entre nous on fait le buzz yo ça la buzz na ça la buzz les catchou le jazz tout fait les mabolins ba ça la buzz mais veut dire ça muto ba buzz na bisoté il faut respecter d'abord les gars qui ont vécu. Bon, il faut comprendre que PD qui para mutu ya kretete. PD mususu peut-être alula ka mobani PD. Non, nga zolo ba. Nani PD ke. Zira tikanga na ona. Keni nani PD. Boy, na lobi ba PD mususu. Awa totanga kombo ya leke tuna jazz. Natangi kombo ba PD te. Yosko faut informer ba to zolo ba yo confirmer nga ba PD on a tuni. Ko zotikela nga na répondre te. Na lobi ba PD. Système na bango ezalaka soki bazolula mwana mobali balukelaka toujours ba problème donc il dit badata comprendre boto oza nango charismatique oza nango obotama na famille bien mobali anana boduga peut-être balingi ba partager yo na nana boduga donc comprendre kaka bwakisa lisolo baluka nde ba mono fara baluka nde ba mona ya edi fara ba mona ya edi moi liboko ekemba wana nzoto wana batala sko mobala boye pena soki azomamolanga pena donc yo comprendre eza bilomo boye ya edi comprendre bango kaka Boakisa, ser nana, comprendre bango, nana boduga comprendre, donc bazolu le layo, bijou na yo tiananda quoi. Donc la signe naturelle, nana boduga, ok, quel bien la vie. Ah, plutôt pas les. Et on comme ça va niveau, mais la question tout na parce que comme ça là on peut commis à petit seconde banine. Just na les gars tu vas péder. Non, nga lobi batu wana o bazo chrétien bazo lula bo wana batala kango na Kinshasa tala ndenge zalaki propre ndenga ke Canada bo ndenge kozonga bo ekozala su ya sika ya jeté donc biso il faut to profiter to liango pena ya moto moko ndenga oti Canada sko ba luka angle nini sko ba kotela mais ya edi kaki paka kokolo au moins signe 0 il dit qu'il pas kokolo mais il dit na mincho déjà porté plainte faut pas kanga bana wana ba kota prison soga porté plainte ngana okende sa ya edi abwakisango wani ngai etange ya nanga na yebisi abwakisa eza nango ba faux débat soko za na succès soko zo sala ba actualité ya bien batu ba dembeloka abwakisango ya ba faux débat papa mba ya sko ya edi ndenga za na uti Canada babeta concert moko na Kinshasa lelo na Njili après concert moko na Kin bazo voyager bazo pepo ba kende calendrier za sortir après yebisanga ya edi abando l'exata ya kendo samba simba te debale bongo esalaki nini ko polémique wana bimaki actualité wana bimaki kena fallait ba mise ba okima et pour mise ba voyager les sous te ba mon orchestre moko voyager na orchestre voyager na musicien na ye plus de 17 personnes ezala rare lelo na ndenge Congo ngo ekoma ndenge pe musique Congo ekoma libanda ko pesa musicien soit à diviser comment passer parce que ba pesi 17 visa orchestre voyager na des bureaux bazongi yango peut-être yango te créer polémique wana ko ba musicien ba kimbango. Bon, délégation ba pasteur ou to ba kimaka pasteur a même délégation 10 personnes pasteur azonga yemoko. Bosala ngo polémique te bima pe gravité. Fallait un grand artiste amboka na biso. Papa, nga lobi délégation kuta basango. Batu mususu pe bakimaka délégation ba pasteur. Oui bi kapo se tobeta lisola sango foza mo seigneur mosengo pasini apa yebani. Fali pou pa yebani. Non, kotanga kombo ya batu te jires. Na ndenge nini? Na ndenge na sens ke lobi ba. Na ndenge yo lobi ke ba délégation ba sango bakenda na batu bakimaka kuti ona lobi. Poto tanga kombo ya sango foza la ka ye. Zela expliquer. Obi ke ba ke ko ba ke luka visa na ambassade de France o bakenda kana. Obi ke ba retour na bango bakamwa. Ba lobi ezana ba prêtre 4 mois bakimaka. Ba pesa bango visa bakima na poto mais 4 prêtre menga azo ebisa yo otanga kombo ndeni est-ce que yo salisanga émission yo otanga bakomba batu yo zo mona te depuis to bande émission na beta bakomba batu kara obanga prison non banga bakanga pourquoi est-ce que basango o bakima kana ambassade pesa ka liste na bango azara 4 sango ndeki mais oui Ken piana pito pas les makizembe toza wana ken piana to sala bon analyse lelo toko solo mo muke parce que ngana ken to solo ka bolo wa to beta li solo en famille mais toko solo la ezole kapeka na ndenge wana parce que lui
n'habite bateau bota la biso so bo juger comment ngana so to ça l'émission to finga mutu to ça la analyse aux vérité vrai les leçons de la vérité comment le cas to fingi mutu to la vérité comme ba comme lukisa biso to la vérité comme ba kanga mutu to la vérité ba beta mutu donc to ko so na ken mpiana makizembe plutôt pas les donc ndeka to solo la kana ken mpiana toujours solo là to ba ndenge ni to solo là bato ba olanda biso lelo boye ba un peu boye ba ko distinguer makambo ba analyse musu eza ba analyse olanda ate bato se ba sala analyse ndeka ken lobby ba luka peut-être boss moko boye mais moi Paris mais moi à Londres biso sala ka analyse auto mona peut-être sala ba analyse changa te nous faisons nos analyses ce qui te moni mutu da sala analyse to ye analyse mutu sala est-ce que ça bien to za mabe to lande la pour to sala analyse na neka ya divagation te alors ken piana makizembe lelo n'importe moi mukeli sola manique so ko permettre non problème exact mais makambo ana vraiment na olinga vraiment betela ngo CTT na betela CTT parce que tous alaka des gens tous ensemble c'est une famille déjà mais les gens bazo déranger ngana peut-être na pas on peut se déranger kayo bazo demandaka à chaque temps ken magie ras malele dernièrement na hotel ko laksa Crisco lu vendre des messages ba komelinga ras malele boma moto oyo ya ken pena manique n'habite moto ngonga na habite poto zakana bino nyoso ata muko monte na mona place ken piana manike ba oswana mais les gens disent que na bo moto oyo ya ken piana manike dans ton côté ken piana tu t'accuses de quoi que manike bon a problème ou comment non je reste yo yebi ngaza problème na été donc il y a ça azande kona biso kaka place akei to souhaiter ba bonne chance OK déjà place akei parce que azoya musala te ndenga lobaki ba ebisi pa batu ya poto ke non biso ba boss ya ba site to ko saka bango comme to ko saka bango muto a proposer ye ki abando futa ye ba salaire ya danger soki ba solo li bien a continuer kuna soki pa moni place ba proposer wana bando sala soki amone simbite o ezanda kuna ye entraîner sorti ya manike na fimbu awa pena liberté ne peneza kana kakate jour a mona zonga azongi olimbisa non est-ce que biso toza un problème na e poto limbisa balimbisa ka moto asali peut-être mbeba mobo yaza mukolo aza responsable ba bise ba lobby sala choix ya bies landa place bout moto peut-être a proposé ba salaire au biso to kokate ce qui a foutu premier mois, a foutu deuxième mois, a foutu ata pendant une année, ça va te rebeter la mutango maboko. Biso toza un problème na été ezaka net ok ça fali ndenge kabuya zalaka wana. Na kabuya ndenga kendaka na yake ya limwe kabuya zonga kabayambaka ete. Ba longwa ate. Siko ebongo awa pa na biso na filmu. Oso yoka to beti lisolo ke to longoli manike. Zebale bato ba olanda biso bazamu ebele pour na faire comprendre bango bazo tana mutu na bango ke manike na ken ba na problème banike na ken okwe bisa bango nini batika odire po fon na na relaxon après émission même histoire o ebeta maka même histoire oyo il passera ya kabuya nenga kendaka kenaye e pa zonga ke zala volonté naye de manike pe azala moi limwe na ye ndenga kozonga pe to koyamba e kaka ndenge to mesana donc botika na bino ba confusion ba biloko ngo pe na komi osamba ngo trop si on a ozo ba singa mo bo soit ba kraka mo bo soit ba chaîne na pando kanga manike ba chaîne po face à la libre asala o mutema ne lingi asala to bengani ete to zana problème na ete et l'autre côté jour à mona ke na ye kozongela boulot mbala moko ba hôtel caméra bandi boulot de pas wana le force a mission place mususu ko déranger pe film na film ko déranger pe one tâche ko déranger pe Pentagone déranger na on ndeni parce que tozo fonctionner kaka non on fonctionne parce que on est des forts ko déranger biso na sens nini ako que ça les missions mo ba propos peut-être à retenir na mission wana et ko déranger pe biso bato balandaka biso ba mona ngo peut-être ba considérer ngo c'est malé na lobaki ezambala liboso te bandeko na biso ya Congo check ba memaka eka na mbriema asalaka na epe be mission bongo o tuyo zo raisonner ki akosala esalema déjà azongela biso ndeko na biso Mike Lokamba azuye lisusu asali pe o tuyo zo raisonner ki kosalema esalema kanango fimbu na fimbu zo continuer kaka après yango na lobi o ezanda kuna ye akende ata 10 ans akende ata combien de mois akosonga ka o ezana ngonda kuna ya yokeli pasi ezanda kuna yokeli pasi ndaku mabo babengana ka yote ndaku mabo bakangela ko kanda te donc
tu as un problème na yete aza ser na biso bon moi te forcer yepé ezate donc ça la choix na ya ça la ce qui est senga aya to travailler ce qui est ça la paix à continuer kuna mais biso to garder ba relation bien na ye to ça na problème moko ya mabe na yete alors to ça na problème mon na yete ya mabe ken pia na makizembe to ça na ken pia na makizembe tout ça l'analyse to ko ça là ba déranger nga moi trop pour na maniquer bomoni réponse ya pesi bomoni réponse au maniquer na pesi pour na maniquer on est en famille nga déjà na lo barelo mo boye problème ya ken na maniquer na koko tango te parce que na kuta ken na maniquer to na ucha free d'ici na kuta ken na maniquer na za wana pona kuchaka ka to za la bien maniquer patiri biso te azana ye to yebi maniquer ko le kabato bolanda biso donc aza ser na biso to na ye to yebi nin to so la na ye donc aza ya biso to tika ete to boka ete parce que de John aza muto yo na ebité na ndenge na ngana na comprendre ba vivre na ken na ebité site supporter maniquer ko le kane ken na supporter kai donc ba to bolanda biso ba les polémiques manika za biso ta boyo ki o sele biso place mo boy ba ka ken non aza ya Fimbu aza ya Wantashi aza ya Pentagone donc voilà nous ba to bolanda biso un peu partout le monde entier to na ken mpena makizembe ngana ken to sola boye po yango neza déjà famille to sola en tant que famille nanu to sola makambo ken mpena bato balandi biso na ebike basé belé na monde entier balandaka yo balandaka nga balandaka film na Fimbu parce que film na Fimbu za site oyo tikala lokola icône ya ba site nyonso Congo ba comprendre nini na makambo na sunga na otolobi. Bon premièrement na nos jurés na sepeli quand même ndenge o zinga lelo na émission na yo donc na kosenga kaka bato oyo bazoluka ba base na internet parce que lelo bato bakomi luka succès na ba sens tout bato mosusu sosi na bango ezali kaka bakanga ngai na kende na lobby internet po lelo il faut qu'on comprendre loko moko que bandeko na biso bato neti ba jazz ba leketu baza mwa ekiri ya bato ebele ba Jael Show donc baza ebele bango succès na bango po résister na la équipe nationale na bien ngoté pour couleur ya Varese na bango na bien ngoté jusque là donc on se comprend donc le important couleur Varese éviter na bien ngoté parce que na bien équipe nationale na biso la taka bleu jaune air moko blanc donc bango Varese na bango na bien ngoté na mona pe terrain on va beta match donc on se comprend ezaneti muto bango ba dembela ka force na bango aza éliminé na minute na course. Donc na minute baatela Karine aza éliminé donc nenge Karine a kwei biso tout oza ya kokweya donc ya edi badia taboza la mayele nana boduga boza la mayele bazoluka kasho po mokile lobela bango po mokile lobela po balamuka Karine a kwei institution nyonso tu ya Karine ekwei par terre yo so mona ba janvier ba le kaisusu banana ba big ba le kaisusu siko donc merci à Sœur Pauline Lumumba, Prince Yaweli, Adel Djoko Bakou Danger, mon vieux Louison Mbata, mon vieux Jimmy Belaou, Boss Junior Mawete, donc bandeko presque belé, Mama Billy, Vumuka Fondation, Angèle Moussoueli Makizembe, Fifi Bodi, donc Batouze Belé, Richard Amelin, Patrick Mayangi. Donc il va Carlos Ikabasu, mon vieux Gauthier mascotte patron. Donc il Ozolanda Biso. Donc il va tout vraiment ébélé. Donc il n'a pas ça. Merci à sœur Nathalie Neymar. Prince Yahweh Liyo Bika Kolo Vexas. Merci à yo Jires Papi Kelly. Rife qui sombe batutu vraiment bazo kazo Landa Biso. Donc Bambote na bango Christo Louva dinabite so repesa Bambote na Lugana na contrôler ni nanga pesa na Bambote merci ken piana na temps merci parce que c'était pas facile na mbayo merci na bino so bolandi biso je rassemble le Wantashi de la presse le président le monument ya nkatoza wana grâce na bino grâce à bato bolanda biso to koma lelo grâce à ken piana makizembe na ba coaching je rassemble la koma lelo donc voilà bato bolanda biso merci na bino pour na soutien na bino merci na merci à toi mon vieux Francis Likunde, mon vieux Franck Likunde.
Likunde Bonyomo Mpoka, mon vieux Likunde Bonyomo Mpoka, qu'on a gagné à 001. Gilles Monamputu, mon partenaire privé, partenaire, donc voilà. Merci aussi à toi, Obé Mandoua, qui l'endroit de cette Etienne. Merci aussi directement, je pense à mon vieux Raoul Moulobo Tour d'Europe, Raoul Machoupedi Moda Fashion, le sponsor officiel. Papi le roi la carte limitée, Balobi HP Redo, Nabino Sobolana Abiso, Babi Showman, José Ndombe Showman. Merci à toi, Jean-Pierre Massamba. Jean-Pierre Massamba na France, wana, Balobi Yekuna Freti Pena Biloko, Zana Bezo ya Bambisi à Koto, et qui donc Jean-Pierre Massamba na France, donc Kuna Pena Balobi, Freti à solo vraiment, Soko Lingyotin de la bande Kona, Pena Biloko à Kolia, Lingyo Soma Biloko à Kolia, au contacter toujours. Jean-Pierre Massamba, donc il va adresser ses alliés, donc il va adresser ses alliés. Jean-Pierre Massamba na permettre qu'à n'a pas sa émission en gamme, na nenga logique à quoi on peut sa émission en gâté, pour ça la publicité na yo, qu'un bien na pas ça pour oser en gâter parler. Voilà, balobi réservation va billet, c'est le même pas Jean-Pierre Massamba, réservation hôtel, donc réservation assurance, il y a voyage. Donc il m'a est pas Jean-Pierre Massamba, donc il m'a mboté naé, les agences de voyage, qu'on appelle biloko à Kolia, peut-être besoin a besoin, bah transaction biloko à Kolia, na niveau à France, bon monika rande konabino Jean-Pierre Massamba, donc il ressemble toujours bien. Tu parles de naïbi qui est ok na yo d'ailleurs comme na suka, mutumora lingalanda ngana yo trop, le comme linga na tongo, Sarah Baby Care en direct en France, abi malé le so monika mpia na pesa mbote na mona ndenge ni poto zakana déjà. Comment on est à l'Okoluka Moutou, mais on a un ken à la Moukaranaï, to la Ranaï, Sarah Baby Care, allez là au fort, à la mission à Yoko Bani Ponaï. Ouais, Sarah Baby Care, n'a pas essayé Bambo Tebele, n'a pas essayé Bambo Tebele. C'est là que sera voice, au moins à Bande Kona. Voice à Nanissus. Te Bande Kona soba Congolais, au Tuni ni Yango Sarande ni. Zela. Bande Kobarola Nabiso, merci Sarah Baby Care, Nabi Kolandanga, Hervé qui fouet moi en direct. Hervé qui fait ma en direct. Moi si na yo bien de nipo façon zo bois que la Sarah Baby Care on a habité. Aza fanatique. Aza fanatique. Laetitia Fouambata na pesi mbote. Na pesi moi c'est jira si malé Laetitia Fouambata na pesi mbote. Laetitia wana ba. Laetitia Fouambata na pesi mbote. Pardon zela. To kanan awa. Ça ba moi bongo kuna bango a livraison à domicile. Ba opesa biso o mbisa ko kaukai. O François basosoe, balosoe, bafufue, nyamazda iloko nyoso biso tolinga. Jean-Pierre Massamba Jean-Pierre Massamba. Merci Hortense. Merci. Ok. Donc ça, tu as comme la période de bonne année bientôt awa. Yo keka opesi mbongo na France, a na Kinshasa, ba ken agence na adresse wana olobaki ba pesi bango ba loso na ba na possibilité ko pour na bonne année. Ah OK. Donc Jean-Pierre Massamba yango wana na bi ke kala tête au banda vraiment promotion makasi. Donc Del Joko Bagou danger. Yabino Angwana. Angel Moussoele Makizembe la mégastar, la famille Malele, Léline Malele, la maman Malele, Sandrine Malele, Malipa Sananga. Merci à Ambrosine Malele, la belle, la plus belle, la patronne Aldona, la maman Malele. Donc merci à vous. Merci Babi, bientôt. Crisco Louvandi, bientôt au fond la parfumerie. Na Kinshasa, Freddy Kaniki, il est à Klakaïb Masolo. Freddy Kaniki a au fond la parfumerie na Kinshasa Awa. Donc maison parfum de luxe. Donc parfum, il y a un grand homme. Donc parfum qui toque. Parfum Crisco Lorana Bumboute. Parfois que ça soit en bandel tena wenza molar ba parfum peno senti bena parfum donc Freddy Kaniki déjà Kalaming était au signé contrat en sponsoring merci nayo maman Billy Vumuka grand prêtre maman Billy Vumuka merci aussi la fondation Billy merci à fondation fondation Aridi Fokaongo merci aussi à la fondation Papi Mboza, Fondation Monzali, n'a pas beaucoup l'andanga. Nous sommes battus dans cette Afrique ségénienne de Jimmy Bela ou Afrique du Sud, Mobimba, Trésorier Mouzala de Midieu, Youssou Pourada Boucher de la ville. Merci à Dr Hakim Kambala, merci à Minotou Bolandarabiso. Je reste malé le Wan Tachie Yabino. Bientôt tout ça là, moi chez Moroboy. Chez Moroboy. Qu'est-ce que nous vendons les jeunes Zaïrois? Chez Moroboy. Bonigaga, il est claqué Nyoka. Chez Moroboy. Merci de Koutana.